Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do. Yo mwana oshado, longola bale awa, yo moni awa terrain eza, a biso tooteka bamapa awa, kende kobeta kuna na terrain. Mama nga so nakoli naza lokola Messi la Pulga najuta Congo mondial nabeta penalty oyo ekota donc nabeta yango RD. Yo okoma joueur yango na bale nini yo ozobetela wana eh, na makolo nini wana makolo wana eza ta makolo ya bajoueur te makolo ekonda na bale nini bale ya bachasse ozobetela wana na mboko kaka oyo okoma Messi mokoni yo okoma lokola Messi alongwa wana kebetela bale kuna Mamado, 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 eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado, eh. Mamado, Mamado. Eh, mwana mado eh, eh, mwana mado asopi mikate bato mpe boye mpenza eh, tosuka mpenza wapi mpenza mikate mpenza bato asopi mpenza boye eh, mwana mado ah. Nzambe oyo mwana yango ya ndoki boye awuti wapi yango aye kosopela nga mikate boye vraiment mwana oyo awuti wapi yango ba mama ne kaka batinde mpo aya kosopela nga mikate boye boye eza nini yango depuis naye koteka awa balingi ku kosentir nga te ti batindi mwana bango ya kobeta bale awa mpo aya kosopela nga mikate na ngai mpo na nini bokosala boye bofuta mikate na ngai yo mwana oshado olingi kolukela nga makambo eh? nalobi ekende kobeta bale kuna aske liboso oyo totengela vraimen eza terrain mwana oyo mpo nini kolukela nga makambo nga mama na yo naoluka mbongo ya pasi awa ere oyo mabakuta ezotambola te makambo nini ozolukela nga na moi oyo vraimen mwana oza mwana moko mabe Mama nasali na kote limbisa nga mama nasali na kote limbisa nga. Nzambe kindoki ya boye mpenza mwana oyo mpenza mwana ya ndoki makasi boye soki awuti wapi yango vraiment lo bamama no pati batindoka boye oyo akosopela nga mikate na ngai kindoki ya makasi boye mpo na nini do bozomeka nga bozokoka te na mapa na bino lokola ezotekama te bomoni mikate na ngai ezotekama makasi nde bolingi kaka tokoka na ngai na bino kindoki ya makasi boye bokofuta mikate oyo ya ngai lelo bokofuta yango yebisa bamama no wana nde bafani bakofuta mikate na ngai yango nini mama okoma odepasse bamo boye eh? yo omoni ngai te nati kogangela mwana kaka siko okoma odepasse ndoki lokola ndenge nini okoma ofinga mwana ndoki biso nde totindi mwana ya sopa mikate no mama wana nde okoma olekisa mpe boye te eh? olakisaka nini yango nini yango bongo yo ye awa topekisi mwana na misu na yo moko omonaki ngai natindi mwana eh? Boye te, boye te, koloba bongo te, mwana ndoki te. Asali yango na nko, asala na nko te ndenge nini? Awa eza terrain ya bale te, awa eza terrain ya bale te. Asali yango na nko. Bino ba mama ndatu bozotinda ye po mwana asala nini aya kobeta bale awa po mikate na nge esopana. Po bino bozoteka bien te, ngai nde nazoteka bien. Bino bozoteka bien te, botekaka malamu te. Na ba mwamba na botekelaka mapa, nayebi te soki bosala yango ndenge nini. Soki po botiaka yango eloko nini, soki po botiaka masango, nayebi pe te. Mikate na nazosala bien. Yango nde sikoyo bozotindika mwana na bino mpo asala nini? Aya kobebisela ngai mikate na ngai. Bokofuta yango lokola na bino bamama bandoki nde bato botindi ye. Eh, yango mpe yo olakisaka na nini yango olakisaka na nini olakisaka mpenza na nini yango mpenza nanu eh, mikate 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 yango ya nini yango nanu okumisa mpenza mikate mpenza okenda kolokota batufi kuna na hôpital kuna oyo otya wana kuna mpo na babenda bakliyo kasi toyebaka yo te toyebaka yo misala na osalaka mikate wana mpenza batufi ya bana bana na hôpital kuna okenda kolokota toyebi yo Mama Mado, Mama Mado, eh. Hey, mama do eh, pesa nga no lipa nasalela sheri na nga petit déjeuner ok mosala e nalengela libala na ngai eh. Hey, yaya libala oyo ozo evantele biso mama nake koservir mobali na nga mobali oyo kayaka tovanda to oyo omikotisa kaka otiki baparent na oyo komikotisa kaka kisheri oyo oyo evante awa mama nalengela libala libala yango ya modele oyo libala fo mobali ya kopredote yo apredote yo te kaka kisheri oyo komikotisa yango ozoya koevante mama na alengela libala na modele oyo te E mama do wana aza rêve na nga aza mobali na nga bomwana en plus aza responsable nalingaka ye makasi mobali oyo ozobenga responsable mais lobi lobi ere bokovanda na ndako okomona mpe akokóma ne irresponsable mais na kati ya libala bacaprice ebele ebele te fo ozala mwasi ya respect fo oyeba mpe korespecte mobali et puis ndenge eza boye bacaprice ebele ebele te na mobali mobali balingaka ndenge wana te il faut oyeba mpe kolamukaka ntongo 4 heures. Otie mai ya moto na yo, otieli mobali asokoli mpo otie na mai ya ti. Eh, nalamuka ntongo makasi bongo mpo ya nini? Eh, mama Ado, ngai nakokana na makambo ya kolamuka ntongo bongo te. Na libala il faut koyeba kolamuka ntongo. Olamuki na ntongo, obongisi ndako, obongisi mbetu oyo mobali alalelaki, obongisi ba drap, osali tututu propre. Mibali mpe batalaka mwasi nini akotia ye na ndako. Soki azotala deja na ebandeli proprete eza te, azomona kaka mvanzi-vanzi, mama akobwaka yo. Mpo mibali nde baza na batalaka mwasi nini akotia ye na ndako avanda na ye mpo na avenir. Propre et puis bongisa, lamba kitoko, bongisa bilamba mobali, osali nyonso. Hein? Osali oyo mwasi asalaka, respect. Ba caprice ebele ebele te, respect surtout eleka na mobali, respect. Eza te kovandeli ba telefone ba android banda bande kofina fina telefone manzaka milayi mobali akotika bilamba wana okonika te ozwi manzaka otie milayi ovandi yo olobi ke yo mwasi ya libala bongo bakobwaka yo mama bakobwaka yo. Eh ya Rose, oza mwasi kitoko eh ya Rose, oza kitoko makasi. Nasepeli mpenza na yo mpenza, mwasi kitoko. Ya ya libala nde ezalaka libala, mwasi alamuka 4 heures. Biso toteyi yo wana tokosa te. Mwasi fo olamuka 4 heures servir ya papa. Kowela manzaka wana te. Manzaka na erati yo libala. Kala mingi te babalo awa. Yo bakobalo na manzaka, mobali akolia manzaka na. Olamuki 4 heures obongiseli papa, osilisi oke na makambo ya chambre, osilisi na chambre, olongwe na chambre obongiseli papa odejeuner nyonso, makambo nyonso osili. Mama, ebongo obongisi mobali obandi otali, eh mobali yango obimi kitoko eh. Veste yango olati yango ndenge, tia na bosono na cravate na kitoko makasi boye. Eh papa. Eh merci mama Ado. Nakokanisa malamu eh, nakokanisa kaka eh. Mama, kanisa eh, kanisa avant okota libala. Biso ba mama no touta na mabala pe tomona pe makambo. Libala eza feti te, eza ntango nyonso feti te, pasi ezali. Ta ya kosepela eza moke, mais ta ya pasi ezalaka molai. Yo ere oza jeune fille, faut oyeba ke natangaki classe na ngai, naza na mosala na ngai, nasala be natekaka, po omemaka mwa quelque chose bosangisa na mobali. Mobali atie ndambo, yo pe otie ndambo. Po lobi mobali akozanga, po yo okoki kosunga ye ata na mwa ba transport, mwa kolia. Soki oyeka na fe na libala eza feti feti te, ba Facebook to obwaki robe po omoni ke yo ba predotaki yo expose ba photo. Eza bongo te. Pasi eza makasi na libala mama na ngai, eza motema makasi. Ba jeune fille ya lelo bamonaka prestige abali esengo ya libala. Zala na motema monene, débrouiller, luka eloko nini osalaka po bando contribuer na libala. Bongo nde okovanda na libala po okowumela. Rosa, omoni toyebisi yo bongo, tozoteya eza lokola conseil. Ba fille ebele bazotula mpo na nini? Bayebi makambo ya chambre te, bayebi makambo ya kobongisa mobali te, bayebi kaka kotia maboko likolo manzaka batieli bango na basili milayi lokola bandoki, lokola ba mami wata. Ozomona libala balengelaka nde oza na mobali no boye yaya fo yoka conseil oyo ekende pamba te, fungola matoyi, fungola misu, sino te mobali no akokelinga mwasi mosusu. Mwasi wana kosali makambo kitoko alingi ka mongala mongala miso gba eh yaya okosuka ye. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do, mama Mado, mama Do. Mama Do. Eh bandeko na nga bandeko courant oyo ekei kaka heure oyo vraiment heure oyo nga nazolamba biloko na nga elingi ebela eh natikali ata na eloko moko te ni ata enkanga na bisomba ata makala bandeko bana nga bakolia retard oyo mboka ndenge nini oyo eh snel oyo moko mosusu vraiment toyebi te il faut tokita kuna ata quartier moko tokenda kodeklare nao na snel mpo vraiment mwa tolembi courant kokende kozonga tolembi boye te oyo mboka ndenge nini boye Hey, Shadow, Shadow mwana na ngai, nayebi koza na nzala oza ya kolemba. Yela nga nao torche natala nao biloko na bandaki kolamba ya courant eke na molili mwa ete yaka natala nanu biloko oyo. Mama, torche epela nango bien te, ba pile esili moto. Olinga no pe osomba ba pile ya sika te. Awa pe place nga navandi ya molili makasi. Ah, nabima nanga ata libanda. Courant yango pe kokende na kokende eh mwana nga Shadow. Courant kokende na kokende vraiment boye tolembi ba facture koya tozofuta facture cher mais courant yango vraiment tozo utiliser yango te temps oyo tolinga to utiliser courant tozo kosalela yango te mais ba facture ezoya en tout cas boye vraiment nga nalembi nalembi vraiment oyo mboka ndeni wana nde na ngai azobenga nga kuna na bamolili na ngai oyo nazoka na bakanda na ngai awa. Mama doye sunga nga na deux pile napelisa torche ndako molili. Moyen nakota na ndako na bana eza te. Nga napesa yo bapile. Bapile yango nga nazwi wapi? Ase ngai awa yo omoni ya boutique ya bapile eza be usine. Nga moko naza molili na bana awa tala nde tovandi awa. Molili kutu shado kutu nazomona ye te tozomonana kutu te na bilongi mpo molili eleki makasi. Yo ozoya osenga nga pile ata yo moko mama. O problème te. Yo moko ozomona ata lumière moko te na ndako ya ngai molili makasi. Pile yango nazwi wapi? Ngai izini to ndenge nini? E mama ata yo moko oyo oza komeka nga to ndenge nini? Te boye ngai nasepeli te. Mama nga nayoka nzala tolia te biloko yango depuis ekumela na moto depuis 16 heures nzuwa yango ezalaki na moto ti sikoyo ebela nango te ah, nga nalia te. Tika makelele yo yo shado kanga munoko biloko nini ozozela yo omoni te nde courant ekeya biloko kutu yango wana evandi naza ata na 1 ka te mpo nasomba makala yo lia tala mwana oyo basundola oyo nyama tata no aza wapi atindaka combien awa zoba mwana nakozwa ata nzunga biloko wana nasopela yango na nzoto na kanda oyo nazoyoka keba na yo mama mado mama mado e mama mado mama mado e mama mado mama mado e mama do Samuel masa volution kitoko makasi nakota ata na kati navanda a libanda bien te moi ebeta nga. Shado kokota te makono eza mbindo mama apekisa nga kokota na ndako mokolo yango okota ya kutu obebisa ya tapi na biso. Yo pa salite pangusa miyono makele makasi omona te kobebisa bilamba. Ah, mama do Mado e naomona neno Shado te banda ntongo mpenza ti heure oyo mpenza 15 heure naomona ye te me omona ngo ake na wapi Yango mwana oyo Shadow ake wapi o? Hein? Ake ndako to ake wapi? Mwa te ebele boye naomona mwana oyo te. Hein? A disparaître kaka boye anga aya kaka awa na a to naoteka awa. Alimwe kaka a na minute akozonga ndako to ndenge nini? Nao comprendre te. Mama Mado. Bebe, omoni Shadow? Shadow mwana nga oyo totekaka ne awa, omoni ye? Hein? Ah Shadow oui namoni ye kuna namoni ye na baninga nde papa Apollo baata TV. Ah akomi kuna lupango wana papa Apollo ndenge nini? Nga kutu lupango wana nayebi ata solo ya lupango wana te ata makolo na ngai ekotaka kuna te. Ye akomi kuna ndenge nini? Hein? Shadow ebandi ndenge nini na makambo oyo vraiment? Education nini oyo nga napesaka education boye te bana nga bafandaka na ndako. Eh? Depuis quand na makambo oyo? Eh? Mama do. Mama do. Mama do, mama mado eh. Ai mama pasi mama mama ai mama litoi na ngai eh, litoi eh, mama eh. mama litoi pasi eh, mama eh. limbisa Yo Shadow, nga nayebisaki oke osomela nga nguba a mpo nasala mwamba kotekela mapa eh? odisparaitre kaka boye nzoka nde okomaki a na lopango oyo ya papa polo depuis quand depuis quand ese ngo omona nga makolo na nga ekota na kati ya lopango depuis quand ekomi ofanda ti na porte ya bato ovandi mpo ozotala te obendi rideau yo oza na audace mwana oyo oyo likambo nini education nini oyo yo eh? education nini oyo okoyoka mpasi litoyo ekokata na yo lelo Mama Mado tika mwana atala TV. Mwana oyo alingaka ba film mingi. Tika ye atala TV. Aza na moninga na ye. Samuel aza na ndako wana bazotala TV. Pa Paul, soki pa Paul babengaka yo, yo okondima mwana na yo atika porte ya porte ya ndako ya yo ake kofanda na porte ya bato na education oyo opesaka mwana yo okondima ngai na kokondane mwana na ngai mpo na edike mwana ngai yo oyebisa ngai natika mwana ezalaka mpe classe yango esi ezongisi baninga babandaki deja ya oyo akota kuna na ndako ata bakaye na ye atala na baresume na ye année passé ne atravayaki ye aye kovandela tv awa hein ngai na yo abenda mwana na ngai yo oloba na ngai batika mwana batika mwana na ndenge nini biso toyaka koteka mapa na coin akomi ya ndenge nini ah mama kuna ndako eza nango te nafanda nga kuna nga moko naye na aya nafanda na moninga na nga mpo nayokola français kuna na balabala kutu nafandaka kaka nga moko nasaka na nga moko Yo olobi ke oh, awa yo na wenze awa ovandaka yo moko me biso awa toyaka koteka ti soki koteka te nde natika kovanda na ndako nayaka no awa na wenze mpo toteka nga na yo biso nga nakezwa mapa mwa ndambo natikaki na boulangerie yo ovandi awa ozotekela mwa baclient obe okosembela nga ata mwamba wapi no mbongo ya mwamba ngo ngai natindaki yo wapi mbongo ya mwamba hein wapi mbongo ya mwamba yo olobaki yo nga navandaka nga moko awa toyaka koteka eske biso awa toyaka kovanda oyo ndako toyaka nde koluka mbongo awa te mbongo ezotangisa ezofutelo minerval yango oyo awa tozosala mama mado mama mado e. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado. Eh, Nzambe na ngai papa, yokanga mawa. Lelo banda nayaki na mapa koteka eza te. Bakliya badefi mpenza na oyo basombelaka ngai banda nabimisaki mapa na ngai ata moko elongwe te. Namoni ata motu te. Kaka baye kodefa na kodefa nasimbi ata eka na maboko te. Komandi na kosala ndenge nini? Ebonga na kolesa bana ndenge nini? Nzambe na ngai vraiment yokela nga mawa. Mama do, mama do, mama do, mama do eh. Ah, osuni mama, tina lipa. Leo tomelaka tina na lipa. Ah mama, nga bozolata fufu na mbisi. Ah, nga nakoka na te boye. Hey, eh, mwana ngai papa yo moni lelo koteka eza te eh? Tomela ata ti oyo mpo na lelo lobi nzambe akosunga tokolamba fufu ata mokolo moko soki olie fufu te eza problème mwana nga mapa eza te yo oyebi mbongo eza mpasi naokee kozwa su mbongo wapi soki na mapa te nakeezwa su mbongo wapi yo oyebeli nga nazwaka toliaka kaka na mapa toza na oza na tata oyo akotinda mbongo apo yo lia fufu okomela kaka ti oyo eza mpe kaka biloko. Mama yo moko oyebi bien nga mesana na fufu safu nga nakoka na nga te ndenge nga besoin nalali nalata ba ndoto mabe nakoya fuma nzala namona ba ndoki bayela nga. Eh, Shadow lelo tokolia kaka oyo tomela kaka ti eza mpe kaka biloko eske mbala liboso biso tomela ti ya pokwa yo oyebi soki mapa etikali tosalaka ndeni tomela yango kaka ti ya pokwa tomela ti mpo na lelo lobi fufu ekosombama mwana nga lobi nzambe akosunga tokozwa kaka fufu. Mama nga boye nakoka nga te na kimi na nga mpa noko pita nakende ngo lia kuna ah bien te monoko ekauki ah. Shadow vanda omela ti na ngai awa noko Peter mpe lipa na ye nabombeli ye ye mpe ayaka kolia ka a yo yebi te noko Peter kuna azalaka na nzungu akolambela ye alambaka kuna ya na mbongo ayaka kolia ye mpe akomela ti na biso ensemble lia kaka oyo emonani. Mama nga so nakoki nakoya moto ya mbongo na ndoki ya selo te bando olamba bafufa minene bangombe bantaba basoso lipenda soso minene nyonso ezala ya ngai. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, mama, mama nayoka bien te nayoka nzoto pasi nayoka malili bangungi baswisi ngai bameli makila na ngai lokola jus ah, nayoka pasi ah, mama eh mwana me oyo namoni fièvre ti eh Shadow nayebisaka yo lala na mustike mwana ngai olingi koyoka te tala sikoyo nde bangungi na elanga oyo bangungi ebele oyo baswi yo bapesi yo malaria oyokaka te ata nakotisi yo na mustikaire yo wana obwakami na se mwana sikoyo oyo fièvre oyo fo tokende ka hôpital eh, zela nazwilo na awa nani yibi cap nanu awa mpo ekitiso ata fièvre eh, zwa Zwa mai, zwa mai mwana, mela, mela. Mela kisi ekiti yo fièvre, fièvre eleki makasi. Te mama, kiti eza bolo, po nga amela nga ngo te, amela te, amela ngo te. Mela kiso, soki oboyi komela kiso, yeba kaka nga nazomemo pa papa Andre na tongo awa. Atu botonga ka sikoyo. Soki omeli te, fongola monoko, mela. Soki omeli te, ozokende pa papa nde batu boma tonga awa. Ah te mama, tonga te, nakenda nga te. Papa Andre na cuba bato ba dipiro na ekanga lokolo. Ah, ah. Mama pardon, pesa kaka wana me nga nakenda bacuba nga tonga te, esala nga pasi, nga nakenda kuna te, nakenda nga te. Mela kiso bien, mela yango bien. Fungola monoko, mela kiso. Soki omeli yango te, awa nga nazomema mpo papa Andre atu botonga kaka sikoyo mpo modèle ya fièvre oza nango eleki makasi. Mela kisi wana mbangu, mela yango sikoyo, mela. Bilo nyonso na ndolia ekoma bolo, loso bolo, mai bololo, ndenge aboye sikoyo na ndolia su bien te. Ah, bopesa kaka yango namela, so nameli yango problème ekwela nde bino, bayokanga bino. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama. Mama te batonga na bango batonga minene boye oyo to batonga ba mike te eza mikolo to batubi ngai ah, ekota ngai na tata wana boya nga ah. Shadow kanga monoko batu botongo oyoka bien oza maladi oza na ba fièvre makasi ndenge oza wana kanga monoko ozwa tonga kanga monoko. Mama, ngai esi nabiki na nga, ta nde nabina, ta nde nabina liketa makasi. Mwana oyo aza comedien hein? Bon, yaka ozwa tonga. Papa docteur, soki otubi nga tonga, eswa te eswa te, nga nabanga na ngai. Tika na makambo wana ba caprice ozosalaka wana ya kobangaka tonga, toke kuna na kati. Toke, tika na makambo ozosala ba caprice ya buzoba wana. Au secours, boswa ngai, bangi batobola tobola nga nzoto awa. Ai! Esili. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do. Wana nani wana na porte yo? Shado, kende na ofungola porte ota so mopaya yango aya. Mama eza matania. Koko koko. Bonjour eh. Hey, Mado, ata kutu bakimaka mpenza bato mpenza omonana te boye ndenge nini yango mpenza naomono te na bakwe bokimi biso boye mpo ani likambo toni yango na bilelo nakomelo na nakoma nano na ndako na natala nano soki eza nini yango oyo ozoya na coin te yebisa nga nano Mwa mikolo oyo toza na ndako Shado moyen te, Shado azobela ba fièvre moyen te atungisi nga makasi. Mwa mbongo ndambo kutu nazalaki na yango mpo nabanda kotekela ya commande wana oyo oyebi kaka nde mapa yango mikolo nyonso bande kotambola te. Mwa mbongo moke nazalaki na yango na maboko. Yango nangeli kosalisa mwana ba examen, nasombeli ye mpe ba kisi. Nde omoni kutu touti koya kaka na hopital. Touti koya ba ordonnance yango nazwaki, nazwaki yango mpe kaka resultat kaka kala te nasombi kisi. Nde koya na biso kozonga nde omoni biso tovandi awa. Eh, yango Shadow yango asali susu nini yango susu kobelabela boye mpo ya nini Shadow eh? Eh, kobelabela boye eza nini yango yaya na ngai mwana na ngai kobelabela Shadow yango asali susu nini yango mama Mado maladi yango eza nani maladi nini Ah, moninga na nga Matania, ah boye sikoyo yo obimeli wapi? Ah, olati propre boye, oti wapi? Eh, obongi eh? Mwa mikolo ebele tomonani te, namoni yo vraiment ongeli vraiment. Oti wapi vraiment boye? Yebisa nga na. Eh mama, donc nauti église. Outi ozalaki na yango omoni nazongi mpe kutu retard boye pasteur John kutu atuni yo ndenge nini Mado Mado azomonana te. Wana nani yango azotoke porte boye? Bonjour mama Mado, papa atindi ngai alobi okabela biso mungwa. Oh nani oyo? Mwana oyo outi wapi? Namoni elongi no nde yo okoti sika te awa. Eh? Namoni oza moto ya sika awa, outi wapi yo? Biso bato tokoti na ndako wana eza na nsima ya moke. Yo kombo no ezalaka nani yo? Bokoti sika awa, kombo no nani? Kombo na Patrick. O wana bofandaka na ye aza papa na yo? Eh, me namoni elongi no ekokana te. Abotaka yo moko. Bozalaka bino mibale. Me moi lokola bokokana te, aza noko no to papa na yo vraiment. Mado tika pe mwana bato pe Mado pardon eh hey, okontrole mwana bato tina suka tina na papa na bango boye nde nini tika mwana bato akende eh hey, Mado yo moto okosenga eloko bandi kokontrole kontrole batina suka tika ke yaya kende na yo pardon kolanda mama oyo te Namonaka yo na papa na yo. Mama ya bino akenda wapi? Mama ya bino atika bino? Seke papa no aza moins sérieux, aza mobali ya malamu te. Koma ye akoti mwana moke boye ye azala ye moko abokolaka yo. Sikoyo a boye akendaka mosala. Yo bato otikalaka na nani? Se papa no aza moins sérieux mpo namona ya misu ne mpe pai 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 pai. Eh, akoti kaka sika na lopango mais misu pai pai. A mpenza moins sérieux papa oyo. Mama ngai nayebi na makambo wana to otuna nga. Yo oyeba te ndenge nini? Yo oza na kati ya famille wana ti. Wana tata na yo ti. Oyeba te ndenge nini? Lelo sikoyo a boye bozolamba nini? Yo nde moto otikala kolamba na ndako. Oyo ozolamba nini? Loso to matembele to to nani madesu. Na elambeli pe ya nini yo mwana moke boye oyeba ata nde balambaka te. Ye tata yango aliaka biloko ya ntina te eh? Tolambi na biso kaka fufu. Matano yo ozoyoka oyoki mwana oyo azoloba ke balambi kaka fufu ya pamba sikoyo mungwa ye osenga mpo balamba nini eh? Mungwa wana nde yango afa tuba fufu alia na mungwa wana ya pamba seke aza na quelque chose azolamba kuna mwana azokosa aya na eloko azolamba nde azoya kosenga mungwa mwana aza hypocrite mwana mabe yo kotika sikoyo na lopango lokuta obandi oza mwana mabe mama do mama mado eh. Mama bosi na na ekole bopesi nga ata mbongo kolia na keke te boye sikoyo nakendeni boloba ekole nde richesse boloba ekole nde avenir nga kuna namonana na richesse te mama. Mwana nga Shadow oyebi ndenge eza na vie eh? Kokanisa te ke babale oyo obetaka wana nde ekokomisa yo mutu. Eza nde classe nde soki otangi nde okokoma mutu lobi. Mama soki ecole epesaka richesse mpo ya nini Monsieur Tamba akangama kaka na kati nde moko wana niama kala ya 2022 ti sikoyo elonga ba poso na mwana selo mwa ya sika alata te. Eh Shado yo mpenza oza mwana mabe eh Shado mpenza yo oza mpenza mwana mabe mpenza bozofinga mpenza mese na bino mpenza baketi mpenza eliama mpenza bongo esila bongo eske ezalaka mpenza yo ozokende kozwa mayele kuna mpo okende kofinga ye mpenza bafingaka mpenza mesie ah Shado oza mpenza oza mwana mabe mama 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 do fo gangela mpenza Shado oyo mpo mbongo tokoki kopesa kuna eza ya pamba te tokopesa mbongo kuna tokobwaka kuna na fulu te ye akomi kofinga basapato balia bampuku balia esila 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 ngala oh. Shado kanga munoko nazoyebisa yo yo kasi eh, richesse eza nini bozwi eza nini bamese oyo wana yo ozofingaka wana yo ozomona bango lelo baza lokola babola bapauvre kasi baza bato oyo bawapesa mayele yo oyebi bamikonzi ya mboka combien bango batangisi na mboka oyo lelo bakoma bato ya mbongo bamese batikala kaka bapauvre mpo mboka na biso nde bayeba nde kosoigne ko, ko banani ba bamese te soki ezalaki mboka moko ma organise bamese oyo baza bato minene batangisi baministre badepute ya mboka oyo yo ozofinga ye lelo mpo omoni mese tambwe awa aza lokola alembi mokili o sapato elembi mokili aza mutu munene ezaka nde mboka na biso nde ezosala mpo bango bazala bongo. Mama nga na mama eloko moko ata malonga epa mesi wana so nga pe na nalanda ye vie na nga pe ekoma lokola lokola ye nakoma ata na eloko moko te malonga il faut ye pe alataka bien il faut azala pe na mwa aspect ah boye esimba te. Shado yo likambo eza awa eh? Yo ko discuter kutu te pa na ngai na likambo ya classe yo kende nde classe yo koma nde mayele lobi lobi pe yo po ozwa diplome loko okoma kwa banoko na yo banoko na yo me banoko piteni awa moi te batanga bango nyonso baza ba gradue ba licencie bazali ngai na libota na biso bato oyo baza ba illettre baza te ata ngai nazobunda koteka mapa mpo yo tanga okoma mpe mutu lokola banoko na yo lobi lobi okolongola ngai awa na, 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 na commerce ya mapa oyo nakomi mpe koteka ata na boutique ata na magasin yo olingi nga mama nalonga na, na pasi te eh? otelemelaka nga ere likambo ya classe otelemelaka nga otielaka nga tembe tembe nini okotiela ngai ngai mama nalingi okende na nzela ya malamu e mbala suka nayoka yo olobaka o oh, ngai mese o oh, mese mese vi ya mese eza vi na yo te yo tanga classe lobi lobi nzambe ayebi makambo nini akobongisela yo oyoki mama mado mama mado e mama mama mado mama mado e nake nairobi onasalisa joni nake nairobi nakozonga na joni nake nairobi obasalisa joni eh, mambila be vraiment artiste ya makasi artiste ya makasi mama oyo ayemba nzembo kitoko nde nasepela nango mpenza mwaye te Eh mado tika pe na biyemba yemba boye na pardon yo mona ngo nini eza concert oh bando banda koyemba yemba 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 banzemba kala kala wana ozo yemba yemba boye awa eza yango concert te pardon tika soto fana biso eh eh pat matanya yango nini yango boye koyemba eza mabe boni mangala mabe boye moto akosepela te toza na prison awa Oh. Eh mado loba eh, pardon soki osimba bakisi mpo bakiliyama nyonso bayaka kaka epa na yo pardon loba loba mpenza mpo na mesa na nga bakomaka te loba na yebisanga na verité na mpo nga mpe nayeba na lelo nafanda na moto oyo nafandi ni awa nayebaka te so ozalaka ndenge nini parce que ntango ozalaki awa te nga na banda koteka shado ntango azalaki na hôpital nga na banda koteka mpo banda kolanda makambo ya shado kuna siko nga awa naoteka lisusu te banda kaka oye shado deja abiki deja nga na oteka lisusu te ba client nyonso bakomi epai na yo fo olobela nga na verite soki osimba kisi lakisa ngai mpe ndeko na yo mpo nga nayeba ke soki yo osimba kisi nga mpe nakendaki kota mama na ba client mpe bayaka epai na nga eh matanya place oyo si oyaka nde kokuta ngai awa ti yo oyebi te ke yo oyaka nde koya kutu nga na motema na nga malamu tokoma kokabola ba client nga na yo kisi nini kasi oyo nga naza nango totekaka a nga na yo yo oyebi totekaka tokabolaka ndambu ndambu mwa mosusu basombeli yo ndambu basombeli ngai sikisi yango nake kozwa yango na hôpital nde nakende kosoigne mwana to ndenge nini eh? totekaka ngai na yo ndenge moko awa kisi yango nazwi wapi ndeko na ngai oyo baide nini na mabe boye olingi ozwela nga vraimen na temps oyo mama likambo nini ndeko na nga toweli nini baclient to ndenge nini eh tania yo oyaka nde kokuta ngai oyebi te a eza chez mado si yo yo obikaka nde na sima na sima ya lupembo ya ngai parce que yo okuta ngai na mesa na ngai Na mwa lupemba na ngai mwa tozokabola mwa baclient, okosepela te na mwa grâce oyo ozwa mpo tobikaka, tolesaka ata bana, totekaka biso nyonso ndenge moko hein? Oyebi te oyo eza chez Mado, il faut yo oza na nsima na ngai, yo ozalaka na nsima na ngai, ozoyoka oza jamais liboso na ngai. Hey, Mado ekomi so ya koswana, eza ya koswana te na te soka nalobi no kaka te Mado. Nayebi eza nango place na yo awa, nayebi na yo eza place no bongo ozobandi koloba susu boye, tozalaka bien, totikalaka bien eh Mado, ozomona te Omoni nalobi mabe te, na rappeler yo kaka moninga na ngai parce que koyemba eza mabe te. Nasepeli nayemba mama, natiaka souci na motema, nabela estomac, yango nazo se defouler nayemba ata koyemba hein? Koyemba eza mabe te, ozoyoka? Nayembi kaka hein? Tozalaka bien, omoni tokoki obebana te, ngai na yo deja awa tosala deja kombo, tobebana te ndeko na ngai. Moni ba client tokabolaka deja, tozalaka nde tozalaka bien. En tout cas tika vraiment mpona moko madede ya kodepasser ba mots yango nayebisi yo, na explique yo nde eza te ke nalobi so na ndenge nini ya mabe, na explique yo nde o comprendre bongo mpo tia na motema no deja ekomi deja ya kobeba, obandi oyindisa motema mpo omoni kaka mwa ba client baye na mesa na nga mama. Ntango nyonso oyo nga nazalaki na Shado na hôpital, so bande koteka me nga mpe naya nazwa mwa ndambo ya mbongo te, nga mpe namata yo te fo nyonso yango wana ekitaki, mbongo nyonso esilaki na hôpital. Ndeko nazwa ata mwa moke eh, yo ososali deya makambo ebele na ntango natikaki yo deya na mesa oyo mpe okotika mpe te nga ndeko na nazwa ata mwa ndambo yaya, tobebana te matanya, toza deja famille hmm? Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.